pasi mpe mawa mpona kongo na biso pasi mpe mawa mpona république democratique du congo bandeko na ngai na kongo na biso, biso ekomikaa kongo moko ya baprobleme kongo moko ya bamakambo kolala kolamuka eza kaka na basango ya mabe kolala kolamuka eza kaka na basango ya bato bakufi kolala kolamuka eza kaka na basango ya koloba keno bato kingandi bayibi mbongo kolala kolamuka bandeko na nga ezoya kaka na makambo nde makambo bandeko na nga yango elobata bandeko mosusu ke jor mosusu tokolalaka boye na kongo na biso ntango toolamukaka bongo bomonika kongo esi elimwe nango na ndenge moko ya mabe ba mosusu balobi smsi na kongo na biso ntango nzambe abande okela mokili na kongo na biso tokompletaki badokima nyonso te yango esalaka ki na kongo na biso makambo ezalaka toujours e eh, encore bandeko na nga na ndenge moko ya mabe mpenza makasi bandeko na nga bafeti yango yo ka nde tolobaka desmbdesmbe obandeko na nga toyebi ke baparant ebele na batems oyo bazalaka kaka mutu likololikolo bamama bazaka mutu likololikolo bana na nga bakolata nini bana na nga bakolia nini tokokende kofete wapi 1 delautre okoteka nde nalobaka ao etelafami pnda a oyo tomonaka bato ebele bakufaka yango na yei kosenga na bino nyonso bolandaka italien nes tv ezalaka toujours bien badécembre a ndenge ezokota bino mpe de lautre koté boza mbutumbutu mpo na kosombela bana bilamba boza mbutumbutu na koyeba nini bokolia delautre koté pe mabolongo na se e continue la famile ezalaka toujours malamu mpe mo ya motuya que semble la semble la Bible les œuvres toujours et encore de prier sans cesse Tango Bible israélien sont en même temps que pourquoi le baka bongo parce que munguna a travaillé 24 heures sur 24 heures. Satana a la 24 heures sur 24 heures il est à toujours à osala à oluka nani akouweisa qu'auzoluka nani akou simba jusqu'au de ton côté ben nikonanga longo na ba distraction oh ils e tina mpe makulo na badecembre abongo ezalaka toujours malamu omibenda bato mosusu omona badecembre boye bafeti matakita omona boye bandeko na nga biswanaswana oyo eza ata na sans t na batemps oyo ezalaka toujours malamu yebaka ndenge nini ya komibenda ekozala malamu mingi bajoyers anniversaire na baao nyonso baocelebrer baaniversaire na bango lelo toyebi ke boza ebele oyo baocelebre baaniversaire na bino etwali ninestv aye kosuete bino bajoyer zaniversaire na systeme kaka ya tokos Ma partout, Oyo oh, Zali, dans le monde entier, offre Oyo oh, et Zali spécial pour Nayo parce que Ozali, oh, moi, na mboka monde, ma belle, ya Mboka, Bateke, la Kango, Bapayate, Congolais on oh, tala la ma belle, Oyo, oh, Ozali, oh, comme on a, Zali, plat, à trois minutes, ya boulevard Lumumba, route nationale numéro un, Awana Kati, ya Maluku à quelques minutes, ya PH, ya Mekaou, Ozamo Bimba, 750 dl ya pamba ozwi 15 mt s20 na yo i compris les documents administratif na kati donc okozwa badocument ya kartier okozwa badocument ya commune okozwa tous les documents possible oyo esengaka moto azwa mpo na parcele na ye mpe oza na posibilité ya kosomba acrédit soki ozosomba plus awi ah oui, tolobaki to tolobaki te tolobi bien i compris les documents opesi mongo na yo oza na droit ya terrain 15 mt s20 ozali na droit ya badocument administratif nyonso toup

samalembe okoki kosomba lelo ootongisaka malembemalembemalembe ata soki ekozwa yo 5a lessentiel oyebi ke eza place nanga. ba, na nga 750d ya pampa ycompris le docima la famie osombi na mikanda na yo mpiao bapesi yo na sisteme moko ya malamu mpenza mingi makasi voila salu salisalir Salut, chers abonnés, salut, chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, chers abonnés et chers connaissances, itd etlinistv ayeawa na sango mpona kongo na biso sango moko eza ya malamu te sang moo eza ya kitoko te sango moko ya mawa elobaata bandeko mosusu balobi mama etlini yo sikoyo yakaka na basango ya mawa babevelle ezalaka te bino bongo ongo nabiso oleldongao n ndenge nini ata bino moko tokota nan na mozindo lafami ava nabeta masolo ya ndenge nini ezoleka na kongo na biso nini ezolelisa biso lelo ekozala mwa biaana ya kosensibilize nanu bato nyonso ya sika Nayebi que chaque fois que tu as l'arabe mission la famille, bah, tu as Sikapé, tu bah, Kotaka. Yango Naeko sensibilisé, bah, tu n'y as Sika. En tout cas, si c'est la toute première fois, Yako Ko tapezana channel biso Channel Moko Kitoko, channel Yaba Analyse, somme. Mo. Channel Moko Yaba Information, pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la Oyo, oh, pensa tout le au, chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. matin. kasi bambote na nga naye moko linda bukulubukulu ya balinda bambote na madame gratia poy napesi bambote na mamalisi mpito aama2024 -e. gavekar toyeli bino solutio mpo bon, na baprobleme ya tromp fibrom miom kis regle abondante gavkar tozali na solutio yo oyo okɔta menopol asta na 65 as na gavkar okosimba mwana ebongo oyo etali verti olingi okima suki mpe mandefu ya pembe benga biso na lombangoo awa ozali na solutio moko dirable baproduit na biso nyonso ezali 100 naturel mpe esalemi na baplante na ba industrie ya angleterre mpe allemagne benga biso na numero oyo ls 44 74 05 65 35-48 gaveker solution ya santé na yo sensibilisation sous sur la famille, gaffe cœur aïe yélibisso bas solution, y'a kili kili l'a gaffe-coeur, a y ba solution, y'a kafou, kafou. Balobi, na gaffe-coeur, bika na yoli, bela na gaffe-coeur, oko simba na yo, mwana, na gaffe-coeur, place ma botaya sur sur. ezali nayebi te nini etungisaka sante na yo la famie eh, kolembalemba batension matakita basukali papa kote mosusu makambo ozokoka kosala ko, ko, ngo lisusu te mama akomi koinaina benga gave cor gave cor aza wana mpona bamama oyo omoni ke âge eza ezokende eh, kote mosusu maboto ezosimba te benga gave cr na lombangu la famie kuna basolutio ya matakita ezali na systeme moko ya kitoko banduta nzoto mobimba mama benga gavecr aza wana akosunga yo na ndenge moko ya malamu mpenza mingi makasi vola toktana mozindo ya makambo na biso tobetamasolola fami ka ndenge nalobakatv toyaka mpona konforme bino toyaka mpona kosala baanalse toyaka pe mpona toli nr osusuoyo bomonibmssobsosokiomonooooonaoynaosokomoe yo e tol t n tol ekndak pe bongo etmbola pe bongo na moko ya Bande Konanga le loto ye Awana Makambo Kanenge tobe taramasolo. Kolala Kola la, la kolamuka Bande Konanga toye komona ne Konabiso soi-disant député national, député provincial eh, na kombo ya Israël Bongo Bande Konanga Israël Bongo un jeune garçon courageux Et puis il est marié eh, monde a une alliance ça, que non nayebi te alliance yango alati kaka mpo bastr bato basentir keno en toukas il es sérier il e umpart e de famille to ndenge nini bandeko na nga ba donc e na bata ya bacampagne ye pe apostilaki ye pe azalaki na posa mpe babanda obenga ye honorable mais ayaki kobima depité malheurex ka ndenge boyebi ntango toloba deputé malhere eza motu oyo aleka naye na, e na baélection te bavota ye te sik oyo de son quin de son coté alobi mm, dans la vie bamekaa kaka dans la vie soki olali pongi olala ti libela eza na baopportunité mosusu bakendaka kozwango na makasi soki ozalike opportunité wana ekoya na nzela na nga ar er mosusu ekotikala koya te mai baopportunité mosusu ezalaka toujours malamu yo moko na makasi nayo kende osimba ngo yango ndeko na biso israel bongo de so koté alobaki ke no ilfo kanakende israel bongo ayei kosala barensegnema nyonso ndenge ezalaka ya ndenge nini akoki kokota na parlema na ndenge nini akoki kokota na bareunyo ya badepite ndenge ezalaka bandeko na ngai israel mbongo akomi mpe kopartisipaka ntango mpe aza kuna ka ndenge boyebi presida ya assmble nationale aza papa na biso vital camere don aha fois kenaayebi te bainformatio wana aband ozwango wapi soki azalaki na kamaradi na ye oyo azalaki deputé kamarade nde aband osunga ye na bainformatio nyonso ngai na bino toyebi te barenio nyonso ya badeputé la famille ba si ndeko na biso si israel mbongo abandaki koparticipe achaqe fois que reunio ya badeputé ebandaki kosalema israel mpe abandaki kozonga nsima te azalaki toujours présent asali apres pres ce 6 m akendaka bareunio bandeko na nga na basimw wana nyonso eza teke bafutaka ye bafutaka na ye ye te na liste de presance ya badepité kombo na ye bandeoy kozanga te mei fin du moi akozala na ye pee te soki baza na mwa deba na assemble nationale ye mpe akolamusa mosapi ye mpe akopesa baidee na ye soki mpe mituna ezali atuni mpe bapesi ye mpe reponse bandeko na nga ba boyebi tina bapolisie oyo no baband y kovanda libanda mpo na kotia sécurité ka ndenge ezalaka respe moko bazopesa ye bandeko na so nga ba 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 na nive moko bokoki koimaine te soki ka ndenge ezalaka badepit baobima wana omona bapolisie na biso eti bakufa bazokauka bazobanga ye pe azalaki soki azobima bongo bango mpe bapolisie bandeko nanga baokufa kuna kote mosusu batalika balobi depite ye yo nzoka aza na ye ata na nive moko te delutre kté aza mpenaglise prophète mon nené prophète mon oncle bandekonanga il faut que yo ka kambozo bima na mungongo na ye il faut que yokama kambo e o yazo bimisa so landa penza ba prédication na ye ba intercession na ye la famille olobi a awande place saint esprit avant daka banikonanga e isa ka pasi et du coup yo la la c'était un mardi oyo oh ba yaki na assemblée nationale ba ki ko découvrir que nde konabiso oyo israël bongo azalaka nae député té na, na liste ba député kombo naye toye to aya ayaka ko sala nini yango makambo mama etoalini na mimeli bino lelo parce que toye komona ke la plupart de gens balobi non garçon wana a mérité ba kangae fo a prison et abatu bas balobi bongo bon comme d'habitude la famille ngana yaka, il y a des informations à donner

kaka president ex president oyo azalaki na pouvoir zoma eza ba e na bambongo moko bandeko na nga ebungaki ti lelo dossier na ye balandelaka ye dossie na ye bazalakaka matakita matakitana zuma dossier na ye silaka te actuel president awa ramapoza toza na ye ezalaka ka makambo ya mokemoke bandeko na nga bomona ndenge bandeko na nga mokili ekowaka moto Mais Congo on a vu ça, c'est pas le cas. Combien il y a battu, il y a détourné le Tu ne jamais comment on a dit. D'autres on a te dis qu'il deux jours, trois jours, après une semaine, tu te dis qu'il y a deux jours, trois jours, après quelques temps, on ne sait pas. Il y a un bambou, il y histoire, il ana a Mais qu'est-ce dire ces jeunes hommes courageux Aza courageux Aza garçon, moi, a mérité Moi, mon Moussala, a mérité moi, poste. Parce que ce n'est pas donné à tout le monde. Six mois en payé. Transport ya yo moko. Bilamba ya akolata ya yo moko parce que pona au Kenya la bakhénia wana ya ba dépité faut z'aller responsable. Il faut battu la ya ba balobi wow. Alors dit qui ba à ma matakita. Abandon, se forcer de son coin, de son côté. Moutié mikie oya zwaka, lobina ke, m ke, ke somba vest. Mais moutoua bongo, aza bande bandegonanga. Normalement, naba pays mousousou. Ben na ba robenga es neti héros. Naba pays mousousou ba kese y opportunité. Wana voir même par sa façon de parler. Ota lake ke aza moutoumoko azana intelligence à ma kasi. Eza naba tumou lelo baza ba dépité. Baza laka amezil ya kolobate, ba témoin ba ba te ba na bangonde ba Est-ce que vous savez ça sa? Moutou Penza apostila Ata français a malonga Ayebite. à Ata nga te Ata diplôme e parce que na Congo na biso. Pour ko zala député, o za la ministre. Ezalaka lika chance. Ezalaka neti na ba pays mousousoute ba l'an la kanyon. So niveau d'étude. au sala, osala sala, au sala. Mais na Congo na biso ce n'est pas le cas. Moi je connais une dame. Apostila pe l'année passe. Bane konanga Ata certificat. Et 6e si primaire Atika la ko Mais par la grâce. ye wana akoma pe député la famille sikoy ye moyen alobaka na baassemblé bongo parceque ele nest pas mesure de sexprimer en français moto akosunga ye eza nani témoi na ye nde azosexprimaka mais soki boza dejà na moto aza na bacritère kongole partout oyo ozali na monde entier offre oyo ezali spécial mpo na yo parceque ozali mwana mboka mabele ya mboka batekelakango bapaya te kongolei tala mabele oyo oyo ezali komonana ezali plat a 3 minut ya boulevard lomumba route national numo 1 awa na kati ya maluku a quelque minite ya péage ya mekau oza mobimba na 750 dla ya pamba ozwi 15 mt s20 na yo i compris les document administratif na kati donc okozwa badocument ya qartier okozwa badocument ya commune okozwa tous les documents possible oyo esengaka moto azwa mpo na parcele na ye mpe oza na posibilité ya kosomba a crédit soki ozosomba plus awi ah oui, tolobaki to tolobaki te tolobi bien i compris les document Au pessimement on a aux un à terrain 15 mètres sur 20 aux alin adroit ya bas documents administratifs nions surtout voilà comme je le disais la famille ceux qui déjà mon au mon nezan la critère ya ko c'est un homme courageux aza vraiment courage na kilelo oyo bamibali mosusu akotala alobi misala eza te nabanda at obne aedon alobi nakendaka kuna nayebaka nini elekaka kuna nga pe mituna nanga nga pe baidé nanga eota asengi na, uh, na apa na biso president uh, ya assemble nationale vital amere pl papa talela biso dossier ya israel bongo amerite, amerite ya ya baka, kitoko, e ta ameie amerite at st yake kaka a moo yaioo mingi aaiaika ndealoaayngotayebi tebappiio na bino eza ndenge nini bakangaye to bapesa ye at ka ndemamaealobi neoaamaeioo mingiaasi Permettez-moi surtout de vous dire bye bye et à la prochaine.